Manda Chante ça, c'est conférence de presse, il a bien parlé, a précision en plus, c'est vrai, mbongo ebimaki, mais mbongo ebimaki na cause nini? Ba artiste faut bakota studio bayemba, mbongo ya futa studio na gouvernement apesaki mpe moto na moto mwa quelque chose na niveau ya valeur na ye ya vrai, mbongo epesamaki. Est-ce que c'est normal? Eloko etoni ngai, mwana ka moto akufi, artiste akufi, kopesa mbongo ya studio, pour moi je trouve ça normal, mais kopesa su baartiste cachet mpo boyebela ndeko na bino, je trouve ça bizarre. Nakosenga na bango nyonso bale mbongo oyo, mbula oyo vraiment esila te. Général Defao, tinda basoda na yo balanda, bakanga moko na moko, bokende kosamba na bango kuna, bakende kofuta mbongo kuna. Mbula oyo vraiment esila te. Miyibi, bavautour, miyibi, bachor, bino bino bosali, boyebaki liwa eza mpo na biso nyonso, nzela na biso nyonso. Moninga akufi, badekore ebande ebino, boyambi mbongo, bopréféré kolia yango, bokanisi kaka mabuna. Bref, par là esali soni kotala général Defao na façon azalaki na baartiste congolais sans polémique, tozokala koyoka ye na guerre te, ke na mission bacoopéra te banda toza na Congo oyo. Donc il est artiste oyo fallait pas bacomportement boye esala, parce que esali soni. Donc voilà. Mais public ya chaud koleka ye, moto abwaka wata bougie ka po alamusa ye, koza malili. Siko le fait que mpe wata apiaki likolo, akende kaka na agressivité par rapport ya état nde makambo ezalaki. Yambela azalaki, nayebi te, ayaki mwa na timidité moko boye, natali ayaki mwa malembe, wata ningisi, abende kaka e eza chaud. Balanga na koloba, nayebi te soki eza base, ah, eza vie, bamisana babase na bango basala. Mais natali Ventura, Ventura mpena aza na mpasi ya kolakisa ke bapropos oyo Manike alobi mpo na ye. Abi kutu video yango asilisi même mpa kotala yango, Manike akoloba oyo alobi te. Bato babengi ye, basepelaki nde babongisaki na Ventura, bapesani ku babizu oyo tomoni biso nsonga na yo. Mais kotala biso, bamonaki Ventura, ah, ke poto mokili mobimba presque basepeli. Yo ozala ne oti obongisa na ye, obotana ndeko na mobali, olakisaki wi oke poto, yo esali mpasi. Wata fallait amema, amema mpona mpe asalaka nini? Manda Chante ça, c'est conférence de presse, il a bien parlé, a précision en plus, c'est vrai, mbongo ebimaki, mais mbongo ebimaki na cause nini? Baartiste faut bakota studio bayemba, mbongo ya futa studio na gouvernement apesaki mpe moto na moto mwa quelque chose na niveau ya valeur na ye ya vrai, mbongo epesamaki. Est-ce que c'est normal? Eloko etoni ngai, mwana ka moto akufi, artiste akufi, kopesa mbongo ya studio, pour moi je trouve ça normal, mais kopesa su baartiste cachet mpo boyebela ndeko na bino, je trouve ça bizarre. Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Voilà, tout le plaisir est pour moi de vous savoir nombreux à poster pour me suivre à travers votre chaîne Congo Victoria. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Appelez-moi la giga, la fille qui dérange. Voilà, on va essayer un peu de parler de l'eau par rapport à Héritier Watanabe, la Pulga, tournée na ye de la RDC, à Kena Kisinjora na Poto, la France, excusez-moi, ba musicien, ba na Espagne, ba musicien, ba zongi France, croyant que bakokima, bakimi te, ba musicien kaka bango bakei lisusu Turquie. Alors professionnalisme oyo ya bamusicien ya Wata, yango nde motu. Voilà, yango pene esaliki nalobela yango. Et puis baréaction mosusu ya mike mike oyo esalami na Turquie par rapport ya concert, ndenge ambulance azoyemba dadi dadi, donc ndenge Wata kangi ye na suki, bato bamoni nyonso comme si c'est trop brutal. Donc voilà, tomeka mpe kosongo avec mon invité, tokokota mpe dossier grave ya affaire ya détournement ya mbongo ya matanga ya papa na biso Defao Matumona. Alors na kati nango wana, tomonaki papa na biso. Wazekwa alobaki la eh, alobaki tomoni mama Tshala Mwana aleki mpe alobaki. Alors bato badetourne mbongo, balobi mama Mbilia Bel, Manda Chante, Kabose, bato bayaki na kati ya organisation, bayibi mbongo ya matanga ya Defao. Tokosolola yango, est ce que eza ya solo? Est ce que febela yango na média ou bien febela luka mpe sosolo ya ndenge mosusu? Évidemment, on va essayer un peu ya kobela sujet mosusu avec mon invité qui est Amiral Chamala, le king de la presse congolaise. Tosola na ye, madame, mon boss le vrai pétrolier de Dallas, ma gros bisous na yo. Et aussi, bonjour à Ado Senga depuis la Suisse, hein, et femme depuis Paris. Bah, tout le monde, na poto partout dans le temps, comment bino tout, je vous aime. Je vous adore. Hein. Ya Dadi ma bibi, mon konambe na kata Paris, mon grand frère, na madame, hein. Bah, gros gros bisous na bino depuis Paris. Et aussi Olivier Akiala, mon konda Toulouse, Ibratom Piana, Elembouze Balaloye, va se produire le 14 février 2022 dans le village Yentemba. Donc, bon, tout le monde, c'est pas sorcier en live. Banzembo tout wana boka yango en live. Elvis Pocho, hein, fungolanga, ba mon invité nanga s'appelle Amiral Chamala, le king de la presse. C'est mon confrère, bon moi na na Congo Victoria. Donc avec lui le quoi le bara bien à sa analyse kitoko, tout mes capé ko ba sujet yango parce que ça bat le plan. Tout monde qui peut monde achète à ça qui conférence de presse lobby. Alors à Silika Makas et quelle absence ma des fois akufi na ye mais na simane makambo. Voilà, Amiral Chamala, bonjour. Ouais, bonjour, je me Maïbel, le gros bébé de la presse, donc je dis merci. Il y a abonné tout, bah, j'ai eu chance, il y a côté la bise sur une chaîne Congo Victoria Télévision, je dis vraiment merci, na batutu, au baza tout le temps pour nous soutenir. Bis na mon vieux, na mon vieux privé, Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre. Merci à vous, mon vieux Dadi Mabibi, hein, VOYO, solo là qui n'a assisté. On appelle sous merci la vie na ngai, Yezo la London, merci pour l'appel. Tout soleil ma solo ezo ba na 2022, na pesi sous camarade na privé, na bien que camarade de longue date, Yannick Kani, l'industriel, donc toujours récupérer mes camions autorité na yo par rapport ya masolo. Donc nazalia ba question yo ba réponse ya Amiral Chamala toko soulagement ibe. Donc voilà. Voilà, Amiral sona ya mbio parce que au ça la analyse bien ya marambo etali musique. Lelo to bala non par rapport ya dossier oyo ya makasi oyo esali biso so pasi, c'est biso so Sony papa la so de forme tout mona akufaki de moyen de bazaki corps na ye na aéroport et ye bato bakomi ko se plaindre, oh corbillard c'est que ya, ya moins cher. Donc ato ne honneur ezala te, mais tout le monde joue bakunda ki tout le monde ki honneur bato tout baleli ba musa bayaki, tout le monde Wera, tout le monde JB, tout le monde Kofi, tout le monde Wazeko, tout le monde Mandache, tout le monde Reddy Amisi Ferré. Donc ba musa baki vraiment ebele, mais juste après kokuna papa so de fao ba sujet siko et ya makasi pour dire que bato ba escroquer ba bien na français ndenge ba gouvernement ezalaka détournement. Donc bato ba détourner mbongo. Tout moi qui réaction ya papa la so Wazekwa atangi ba Congo bato ba détourner mbongo soi-disant, j'ai dit soi-disant parce que na confirmé te so za so to lokuta, atangi ba Manda Chante, atangi ba maman Mbilia Bel, atangi ba Kabose, atangi ba Montana, atangi bato ba kaka organisation. Tant yo mo tali déjà yango pona nanu omeka pe ko expliquer bato yo tango zwi nanu yango tala na YouTube et ça que non ndeni par rapport à tout ça. Ouais, merci la fille qui dérange comme pour la question, vraiment une question d'actualité. Moi je peux appeler ça actualité parce que et ça li bato ebele pas si kota la réaction ya Manda Chante parce que ça yende moto à permettre ko éclaircir bato ba comprendre nini oyo elekaki na procédure ya matanga ya général de forme. On va commencer d'abord na début jour corps oyo yaki par rapport tout monde qui Corbia o ba ki nango ba Mercedes wana ba marque ya ba Corbia ya kala oyo tout monde qui ba ba sel ba émission ba sepelte na Corbia par rapport tout monde qui ba autorité te ba yaki te kozwa koyamba corps tout monde qui peut ba artiste te ya ba grand lokwa ba kulut ba kofilo ba bref ba artiste ba te na aéroport pour na koyamba corps par rapport au boni ba absence par rapport ba pesi ba raison, mais en fin de compte jour il y a corps et bimine na ancien conteneur pour les analyser et si tu comme on a pena franchement le beaucoup ya gouvernement tout monde pena organisation. Moi c'est la toute première fois pour na balle la kulutu na bango ou pas kulutu na bango baza pe leki frère tout bref ba leki très bien tout monde sans polémique même matin leki bien mais quand tu es comme on a mambongo il soulève 25 000 $ au artiste ba les famille tout ça. Hier j'ai suivi comment Manda Chante ça cette conférence de presse, il a bien parlé à précision en plus c'est vrai mbongo ebimaki mais mbongo ebimaki na cause nini ba artiste faut bakota studio bayemba. Mbongo ya futa studio na gouvernement apesaki mpe moto na moto mwa quelque chose na niveau ya valeur na ye ya vrai mbongo epesamaki. Est-ce que c'est normal? Eloko etoni ngai, mwana ka moto akufi, artiste akufi, kopesa mbongo ya studio, pour moi je trouve ça normal, mais kopesa su baartiste cachet mpo boyebela ndeko na bino, je trouve ça bizarre oh. Mais manda sa apréciser, alobi oui, esalami mpe na bongo, atangi na bamonta, abengi mama Mbila Bele, abengi mama Tshala Mwana, abengi Wazekwa, abengi Redi Amisi, tututu. Mais Wazekwa aye kosala intervention abi te, ngai na église oyo nasambelaka nakoki te koyembela moto. Wazekwa ayembaki te, mais ayaki na posa azwa mwa quelque chose. C'est par là oyo ecréé baproblème. Comment la gente, il a parlé, expliqué: yo olobaki okoyemba te, comment okoki kodéclarer ozwa quelque chose? Et ça, yango wana esali badébat oyo ke Félix Wazekwa abengi ye petit. Yango wana esalaka expliqué ya kozwa petit na ye te, ya banda koyemba avant, abanda kokota studio avant, tout tout écrire nyonso eke. Bref, par là, moi je peux dire ke esala soni quand un artiste musicien akufi, kokota studio koyembele, franchement, ozwa cachet par rapport à quoi? Tomona yango mpe ntango papa na biso Lutumba akufaka, bamusicien mosusu babengama mpo baya koyemba, basenga bacachet. Donc c'est comme si musicien, mpo na ye okufa, ozala na bamoyen par rapport à mosala, il faut prester, faut azwaka eloko avant aya koprester. Par là ezosala soni, ezosala mpasi, fierté ya mboka na biso ezozala na valeur te, parce que makambo tomona yango kaka na Congo. Kotala artiste akufi, moningane artiste, mpona ayembele hommage, il faut mbongo par rapport ayemba par studio. Gouvernement akopusa mbongo na studio, bakota so bayemba, là c'est normal, mais kozwa cachet mpono déplacer otiaka bien, non, franchement, là eza moto esala soni ya mboka. Parlangaka na koloba koto e mabe, namonaki kobenga moninga d'abord petit, je ne sais pas, parce que ba âge ya Monstre d'Amour na yafe na kuma, nayebi te soki nani akozala mokolo, mais par respect étant que ndeko no aza mpe responsable, obengaka motu ka petit na TV na micro boye, ala no respecté. Na collègue. Abenga collègue na sepe na acte, olobi te, tout c'est normal. Kobenga petit nde kokitisa motu, peut-être akoza mpe âge moto, akoza mpe vini, je ne sais pas, mais eza poli te obenga moninga petit na TV. Esali soni, ba YouTube, émission ezokota, etambola partout, esala soni. Baartiste congolais baweleli mbongo ya moninga na bango artiste, donc ça fait très mal massivement. Andira Jamala, nalandi oyo na bokebi nyonso ntango olobi, mais ce que to soki tocomprend ke moto abandi mabe eza papa na biso Wazekwa, parce que ntango yo olobi ke église na yo ezopermettre te oyembela mowei, donc oyembela moto akufi, parce que église na yo nde osambelaka, mais ce que okosenga su mbongo bwani, parce que mbongo eza nde cachet ya bato bazokoyemba. So ekotana papa so nani Wazekwa asalaki mwa koluka mwa lomeya, donc olaluka mwa, donc mposa mbongo ezalaki kaka na kati, me koyemba te, me mbongo. Non, par là tokoloba c'est que habitude wana, c'est que esalama déjà trop pa baartiste musicien, donc aza deya na amesana na jeu wana, miso akoyemba te mazwaka. Cette fois-ci nde peut-être esimbi te, yango moni ke peut-être aoki mwa colère, atraité kumboma na chaîne petit, parce que babi ye nde motu azalaki na mbongo azopartage na frère na biso, ve na biso Chaka Congo, nde akotikele 500 $ na ye. Ye kutu abi nga nazwi 500 $, atangi mpena moto oyo abi nga nazwi 5 kumboma na chante, ye azwi 500 $. Bamosusu bazwaki ba 1000 par rapport ya valeur oh succès aza nango na mboka. Mosusu oyo bana basponsor, il a parlé des choses oyo esali sana mpona koyemba. Te, mpo na ndenge adéplaçaki ya kota studio, faut ape 500, ye azwaki 500, ye azwaki 500 kuma na chante. Donc toyebi te misusu bazwi bakombe. Bref, par là esali soni kotala général Defao na façon azalaki na baartiste congolais sans polémique, tozokala koyoka ye na guerre te, ke na mission bakopéra te banda toza na Congo oyo. Donc il est artiste oyo fallait pas bacomportement boye esala, parce que esali soni. Donc voilà. Donc otala makambo nyonso eyolakisaki ye yango. Tomonaka soki artiste moko akufi, omona pena bato bazokulinga bakota na organisation. Donc ça montre ke mbongo pende ebimaka, gouvernement mpena abimisaka mbongo. Ouais, mima mbongo ebimaka, parce que toyebi comment si un artiste akufi, par rapport à procédé ya organisation ko espace biloko, il faut baartiste bazala par rapport ya kotia idée, parce que eza ndeko na bango. Bien sûr famille ezalaka nango biologique, mais faut baartiste bazala baaccompagne, mosu alandela kota boye. Yango wana esengaka mpe gouvernement abimisaka mbongo, baartiste oyo baza lié na Sokoda, parce que tozwi information, mbongo mosusu kutu Sokoda mpe akobimisa, faut apesa famille. Donc par là susu faut baœuvre na ye tout eza lié na Sokoda. Donc président na biso Josa Nyoka Longo azoluka après semaine, parce que aboyaki kopesa yango avant corps ekundama, ayaki kopesa yango après corps ekundama. Donc j'espère que semaine tokota mbongo so Sokodi ekobima, nayebi te soki ekemba mo na famille, tokosenga eleka mbamo na famille par rapport so eyi soki ota baartiste mbutu mbuta boye so esalama. Ndenge baartiste ndeni. Parce que nde bawela da boye ekosenga mpe mosu artiste mo accompagne amona soki ekozala boye, mona ecréer so baproblème. Donc faut famille ereprésente na badossier, bazwa mbongo na bango ya frère na bango, so bapartage entre et le famille, ezala mpo kimi ezala famille abénéficie quand même na baœuvre au général. Des fois ayemba, bazwa ataki quelque chose pour que esala famille bien. To tolanda tolanda nanu e, e video moko boye oyo mama na biso Tshala Mwana azokoloba na bato tu bayibi mbongo ya Defao. Defao basoda na ye balanda bango, donc basoda yango soki bato bakufa balanda, parce que Defao ayebi na kotika biso. On prend l'image avec Moïse le prof, hein, to tiela biso na image et puis quand on va revenir to commenter ensemble avec Amiral Chamala. Nakosenga na bango nyonso bale mbongo oyo mbula oyo evembe esila te. Général Defao, tinda basoda na yo balanda, bakanga moko na moko, bokende kosamba na bango kuna, bakende kofuta mbongo kuna. Mbula oyo vraimen esila te. Miyibi, bavautour, miyibi, bachor, bino bino bosali, boyebaki liwa eza mpo na biso nyonso, nzela na biso nyonso. Moninga akufi, badekore bande ebino, boyambi mbongo, bopréféré kolia yango, bokanisi kaka mabumu. Voilà, donc tozwi, tomoni image mama Tiala Mwana ntango azosika bongo bato baliaki mbongo oyo badétourné mbongo, papa Defao alanda bango. Donc seke na liste bato bazwi bambongo wana ekomoni eza te. Non, notamment, Tshala Mwana azwaki mbongo parce que comment na il a bien parlé, na basi yaki deux moments, maman na biso Mbilia Bel, maman na biso Tshala Mwana. J'espère que ya sepeli kaka te peut-être na ba réaction, parce que comment ki lokola musicien oyo peut-être azala na succès na mboka, ye akozwa mwa peut-être akosenga mpe nde mbongo ebibi nga na kozwa miso peut-être miso 1200, exemple. Par là ya sepelaki te, yango atangi nkombo te, mais ajuge bango baza mingi, parce que ekomi koluka nde toza ozwa montant moko bo oyo ozolinga. C'est là oyo mpena oyo esali soni, oyo ngai esalanga mpasi. Bakopesa ta 3 ozwi kaka parce que ya mosusu kaka nde déplace mpo oye na carburant na otia carburant, ozwi kaka ya teki oyo bate 300 ya moke, peut-être fana azwaka 500 to 1000. Par là au moment Machala Mwana, elle a parlé par rapport à expliquer ba comportement, ba sale comportement bandeko ne ba musicien. C'est juste par là, voilà. Voilà, donc on est là pour faire le travail. Biso toya ba bapanzi sango. Si on voit un sujet, tomoni likambo. En tout cas, to lobela kaka. Botena biso pena ba rigueur te. Mais ce qu'on a niveau oyo pe que non waze quoi, nani papa biso Manda Chete alobi a retirer ba numéro na ye nyonso tout oyo eza na ba téléphone na bato. Ça veut dire bakolobanaka lisusu te, donc bango na bango na bato wana tie bongo, donc rando libela. Non, il a bien précisé, bani non retirer numéro na na contact ya Félix Wazekwa quoi. Après a supprimer ya Bendo. Toujours on a ota Bendo. Alobaki fort makambo ya Bendo. Bendo ça. Bendo, il est pas réclamé mbongo. Par là, nga pe na zona part ya Kumuma chante. Comment fait-il Bendo yo oza parmi les artistes? Oh, je sais que parce que alobaki oza na lien na Sokoda te. Oye oza na orchestre te. Orchestre oza représentant bato papa oyemba, mais oza leader te. Maman na biso moko komba ya Amazon. Yini mutaka président ya Viva la Musique ndetikala. Yo a présenté, comment fait-il okoya oleki na TV, président oleka na télé, Bendo o réclamer neti mbongo ata ye mo Bendo, franchement, est-ce que yo pena na parmi ba musiciens oh tout le monde wana ba réclamer pe mo yo po oza parmi pe o réclamer mbongo? Mais pour la nité pas d'artiste. Non, non, aza artiste m'a présenté. Bon, maintenant, il a bien parlé, précisé ba oh ba oh président oza na orchestre. Il y a président, il y a un musicien, il y a moto, akoki jamais parce que ayembaki pe te. Mais alinga réclamer son neti mbongo, sali soni c'est bendo boki o ça pas yemba soni. Donc un artiste oza na œuvre te siko na terrain, mais ozo welela osenga mbongo ya mowei, o peut-être un soki na relation bien en général des fois. Franchement, mais ça la soni ba comportement boinga para mingi ba comport ba parole mususu okuma na alobaki pour moi 50% na kopesa na ngai raison. Akina raison parce que alaki clair. Na c'est la peine na vena parce que azalaka trop direct. Quand il y a un problème, ah, pourquoi le presse? Parce qu'aloba alobi na oye moi azwaki. Par là, namoni ayaki na sincérité parce que atangi moto mpe nga nazwaki ka 500, miso bazwaki baboye baboye, le mal. Supa ye alobi Manda aloba vérité, ozwaki 500 $ te, ozokosa mpo na nini? Mais je pense pas so azwaki 500 $ te, anga aloba parce que ayebi ke l'effet d'ailleurs asali acte ya média, bato mosusu babenga mpe ka presse wana basala droit de réponse, balobaki azwaki au-delà. Je suis sûr ke azwaki ka 500 $, yango alobaki afo mosusu bazwaki bajusaki bazwa ba 1000, ba 1500 par rapport nde basala basuccès oyo esali so. Mais yanga plaisir parce que naki kombo ya le roi de la forêt te, naki kombo ya Kofi Olomide te, naki kombo ya papa Chéri te, naki kombo baartiste presque tout batika, mais les trois vieux wana, franchement, bosali nga plaisir te, faire mpe nayoki te, esalinga plaisir ya trop. Bokendaki même pas kutu kosenga mbongo, boyembaki, mais bolakisi mpe naki boza bino, donc voilà. Likambo sikoyo ya ki leadership, nasala nini, nayemba nini, Nayemba nabeta nini, yango Voilà. nde sikoyo ebomi bango. Esali To comprendre bongo. Eza vraiment bongo. Abi par là aprécisaki mpe abi nga nakota derrière studio liboso na yo Félix Wazekwa, donc nasala succès. Liboso na yo nazwa nazwa titre trophée ya meilleur chanteur liboso na fuka mo pesa un respect. Bino bozwi ba chance ba grâce bozwa ba sponsor ba bralema yango mutu etombola bino. Biso ba sponsor mais toza ba mana tilo to na ba kin to toza stable to parce que na voix na na boulot na masalaka na vana na kin va bien na kin donc d'autre part akozala mpe na raison akumba na chaîne toma courage vie oleka nango na sepela mpona basincérité na ozalaka moto olobaka vrai solo eza bongo ekoclairci mpona rumeur ebimaki na komona ndesi ye mpe akataki mwa parti yango asala confiance mpona ameka koclairci na bato c'est vrai esalamaki boyeboye ye azwi mazwi 500 eza na bato oyo baexige bazwa ba 1000 pourquoi oexige ozwa montant oyo olingo si longtemps ozongo mpona ye koyembela mpona frère na yo akufi par là oyo souci na bato bazwi ba 1000 te wana atangi te atangi bakombo te malakisi kaka asali charge atangi kombo te alobi kaka ye asepeli te na acte wazeko alobaki akoyemba te église na bango eyembela baoyo te mais pourquoi alukaki mpe azwa kaniaka donc voilà. parce que artiste est musicien non artiste oyembi te baoyo bayembi bazwi oyo kaka mpe bayembaki ntango oyembi te oluki ozwaka pourquoi je demande eza mbongo te bapesi mpona baokabela bato bapesi bato bayaki base déplace bayembi mpona mowei yo ye te obike yo église no epekisa oyembela bawei comment fait-il okoluka mpe ozwa kaka mbongo mm. ebimisi ye mwa bien te esali bien te avie na yango bien te eh, félix wazoka mokitisi ye esali kaka bien te kokisa c'est trop dur avie oyo na respecte trop il est tellement intelligent auti poto aye kaka mpona ayaka alela matanga azonga mais makambo ya bambongo boye esali kaka bien te donc voilà nga ko bakende kosa mpe eh, mpe na profit na ye parce que ndenge aye boye fallait mpe kaka balobele d'une manière ou d'une autre yango ecrée mpe kaka bongo elobe esali mpe kaka vie bien ah eza mpe miziki ya ya miziki nga so nayebi ve aze kua aza motu moko talukaka soit azonga na actualité mpo na base mpo na esalisi na sens base yango eza ndeti ezo reflecter na valeur na ye te. Il est parmi des artistes oyo balukaka base ya bizarre te mpona azala na actualité. Je pense pas mpena ke asali bon mpona ezongisi par rapport temps oyo azwi na mikili. Je pense aka miso coïncidence esalami par rapport nde mpe kaka motu to alingaka mbongo peut-être eh, vp kaki na besoin ayokeke mwa 25 ebimi ah ya mpona mbongo ya baartiste nga mpe nazwa ata 800 ata 1000 ekeka na ndenge ya bongo parce que baartiste tout balingaka na bango mbongo. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Boyoki ndenge Miracle Malobi. Nga azanga na commentaire te parce que euh ba makambo ya mbongo yo ediminuaka bato. Mais heureusement Kofi pena koma ko éviter ba wera na ba JB bakoma un peu hein moi malin malin kaka nazala nga pe na besoin mbongo mais nazala nga kaka malin donc euh, merci na bino voilà toza mpe susu na eloko mosusu par rapport oyo nalobaki na annonce acte oyo nani wata asali mpo na bandeko na ye bafrère na ye kozwa nao kisi njo akomemi na poto bandeko ne bamusicien bake na espagne wata bangi te makambo oyo te kokomela eh, fabrigas wata bangi te makambo oyo nde ekomela fale mais wata a ose amemi bango mais ntango ye moto ede atourne wana de espagne kozonga na france kokende na turquie ata mise moko ta kimia miral chamala professionnalisme maturité ba musicien ya, ya wazekwa okoloba nini? Voilà, merci beaucoup, un gros bébé de la presse, la fille qui dérange. Par là, moi, je peux dire que euh, coup de chapeau à vous, l'artiste Héritier Watanabe, vous êtes parmi des artistes Oyo, on a porté à Bango. Moi, Héritier, c'est artiste, moi, à Osaka. Pe ayebi eloni asali na obanda na mama Kisindjora. Kisindjora aza sœur oyo a bossé trop plus de 19 ans de carrière na monde ya média asali trop. Nzambe euh, ayebi comment a récompenser moto na ntango alingi. Donc par là je peux dire que merci beaucoup na héritier na acte osali ya komema Venjora pendant tout ce temps bana média les gars pas grand mopao euh, papa chéri euh, Fally Ipupa aigle mais abeti ka tour chez eux pas même sur une année nete si mettons pour na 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 20 jours ata une année ba moi mbala moko Europe est tourné à boye donc esali bato plaisir so na internet bato tout baosepela nde acte oyo geste oyo Héritier asali mpona 20 jours. Donc par là je peux dire que Héritier aza moto aozaka ayebi mpe ke moto asala boye asala boye asalaka eloko mpena mpo kalakisa bato ete Héritier aza na possibilité ya kosala yango parce que aza wata donc ape na motema ya kosunga bato. Il est parmi des artistes oso oyambi ye ata ya kokabela boye akabaka bon facilement bango na papa chez Binadama. Donc eza makila ya baluba d'ailleurs bana mwa facilité ya kokaba soki eh, baza na yango. Donc par là coup de chapeau fou l'artiste osali 20 jours eloko moko oyo aluka yango taka avec nda bagoma benga goma poto parce que malila goma kaka okaka bien abengi yango poto parce que aka na souci ya poto. Donc coup de chapeau à vous l'artiste par là toko pona ba musicien ba musicien batala pe orchestre orchestre eza na avenir orchestre eza na stabilité orchestre bo voyager déjà faut yeba nini oyo ozosala parce que toi tu es chanteur ouais musicien. Eloko oyo epermettre yo voyage ezaka mosala wana osalaka. Sikoyo yo soki okimi na poto, soki onosala no musique, oza na vision nini osalaka mosala? Oyebi ke nasala musique parce que ya mosala na ngai, lelo fo navandisama motu na boulot. Okima pourquoi? Bato baokima eza moto oyebi ke wi nakimi na ngai na change cop. Tala bamission otu bakimaka na poto, so otali bango mingi ya eccrocha te. Naye te soki bamiseni akima, bamemi na poto, akimi, asalaka ye solo, avandisi mpe musique, astable mpe ayekini mpe aza bien. Non, bala te mwasi akimi wana sese esili, amonisa échafaudage, amonisa nini kati bato baprince ofano bien, olia bien wana mpe stable, mais ochange kaka boulot nde osala identité ya mosala. Babi tu es un artiste, tu chantes, mais okomi kosala vie normale, c'est kolongwe na yo nde to oyaki no cope wana kaka pour kozwa opportunité ya kokende Europe otikala. Mais soki mpena oza na susi mpena ke nga mpena nga na kokufa mpena mowei, so nakufeli mowei ya mosu, gouvernement ekolelanga nde leli ve defa o ozala na souci mpe kaka ozwa na mosala parce que c'est ton travail. Donc yango namoni pourquoi bamoni inti bakemi, parce que wata voyage déjà okeza stable, bavoyage wata atiki bango baotambola, akangi bango batiombo te, bapasseport te, donc baotambola. Tomoni mishka otambola ye moko mpena bato nde mosusu. Donc soki okima, akokima, mais aota mpena conscience wata tie bango piège mpena wana. So okimi mpena, donc nayebi te, je pense pas. Yango tomoni baye Turquie, bango tout complet, sans moto moko aza te. Donc kucha fo ya baartiste mpona conscience, parce que botala mpena non oyo mpena ya boye, kokima boye mpona ochange oka cop, c'est pas la peine. Après mpe bacanada, baétats-unis eza na okimela. Okimela nini, papa? Benda confiance ya artiste wata na avenir moye wata na minute wata mpena osala makambo tu bafeke na bafali baosala. Wata osala yango, akobeta batournée africain, bastade de tout Afrique. Wata osala apa na avenir. Donc fo ozala sikoyo moto omona mpe mosika otala ngai nayemba pa wata na mishka, ngai naza Olivera na okima pourquoi? Nasala mosala na ngai, makambo mabe ezali moto nyonso aza na tane. Soki esengi un jour olongo, olongola ata na kini, mais olongo ya kokima ekitaka mingi. Balongwa na poto mingi esimba te. Oti omona frère na biso oyo azala pa mayeso, akimi na poto, phrase oyo bransa so phrase wana ye wana olinga azonga, moni conscience atali mpena ke wini atika na poto boye, seke na na change nde cop. Kozala leader, koencadre bato, surtout okoma leader, c'est pas facile. Donc amoni ke wini azonga na nga kaka parce que boulot na nga eza ndole. Donc voilà. Kaka sikoyo, Moïse le prof, tela élément oyo ya concert, soki mpe naye te, soki choqueuse ya soki répétition ya wata ndenge andeki korépéte, mais réaction na ye ntango ekomi kakota dadi dadi, ndenge bato mosusu babi oyo falaki alamusa ambiance, nde ambesa ye mwa kidiba na nini, fa apesa show, akangi na suki, asimbi na nsima, aningisi ye te. Pas trop de commentaires, on prend l'image avec Moïse le prof et puis on va revenir. Voilà Moïse, donc Moïse na bien ko Mose na lingala. Moïse nde pona image Anira Chemala au visionnaki image wana ndenge nini oyo Watanabe asimbi ambulance na suki na ndenge atie ye wana, bato bamoni yango trop brutal, bato bakomata yango wesh, bato apota te wesh, pourquoi boye? Ah, moi toza brutal par rapport mpe bagénération baka bandeko bafrère, mais oza mokonzi nde, mais ndenge asali ebongo na nde mpe ambulance aza responsable oteke ekitisi mpe ambulance. Non, je pense pas. Tu sais, eza musique. Natali vidéo très bien, namoni mpe ambulance azalaki na moni wata avai na le roi de la forêt, mwa baattitude. Natali mpe video wana, ambulance azalaki mwa malili trop, aobwaka na ye, mais public ya chaud koleka ye. Moto aobwaka wata bougie ka po alamusa ye, koza malili. Siko le fait ke mpe wata apaki likolo, akende kaka na agressivité par rapport ya état nde makambo ezalaki. Ambulance azalaki, nayebi te, azalaki mwa na timidité mwa boye. Natali ayaki mwa malembe, wata ningisi, abende kaka e eza chaud. Donc alamuki mpe, omoni mpe apusani mpe asimbi micro, osanti azalaki mwa ya kolala kaka. Donc alamuka kaka, as'adapte na public, façon chaud ezalaki. Mosu amoni elamba ya mosu mpe elamba ekobeba te. So elamba ya mosu ekoma, so elamba ebebi, abeli elamba mbe ekatani, mais suki pour ke ya masa na ye ta patron na ye. Patron bouge te, ministère na lipeka. Donc oh, ambulance lamuka, okangi ye na suki boye, lox mpe swaka. Mima nde ozala na ye mo, oyebi wata ntango asali acte wana to geste wana, oyebi ke yo nayebi ke oposi mpo na bato, nayebi ke asalaki yango pour ke alamusa ye kaka, quel que soit adépasaki façon ya kobendele suki, mais intention na ye kaka azonga akota na bain au public yale nango oyo ambulance na temps wana azali nango. C'est juste ça. Eza na loko mosusu waza ayebi ke ambulance aza animateur titulaire ya time wata. Donc yayika mpona, ah, bref, alamusa ye, azalaki mwa malili, ezalaka mosusu mpe esprit mpe mosusu ayaki mwa na place te. Kota na ambiance toza nango, sa mosano na niveau oyo esika public yaki likolo, yaki na mwa se. C'est juste ça. Donc voilà, c'est rien. Mpona yo moni eloko te. Wana mwana animateur na ye oyo mpe nasimbi makambo, amemi bavoyage, asala esu, c'est quoi ya normal kaka lamuka yo ozola tala brutal. Te brutalité yaka chaud par rapport mpe attitude ya bato mosusu. Wata omona te mlesa olala ye mpe ya chaud kaka ye amilasa moko abenda bato atindi mwa liboso moke pusana solola na public na yo. Donc voilà, c'est juste kolamusi kaka azalaki mwana mwa mwa similité mwa boye, public yaki sikoyo chaud, dadi dadi azobwaka ngo loko kuna nsima, tu vois, faut apusana azala. Okamwa ke ah, donc cri na nga pene accroché, donc elekela ye mona biso yaka ba émotion. Suspense ebele, donc miso ya miso ebele, pas réfléchir. Et en tout cas moi, moi suspense moi seconde wata moni atikali ayela mosika nde amoniki abendeka suki songa akota na be sala makambo pesa makambo tomoniki ape apusanaki ntango apusa moi mpe réaction ne c'est bon na public mpe. Donc yango eyeka mpona alamusa ye akota na bain ya communication na public oyo bayaki sur place na répétition avant concert à Turquie. Donc voilà. Voilà, donc vous comprenez tout le donc on va pas prendre trop de temps, le temps que tout mes cocos solango, tout mes peu changer réaction à Manike par rapport à qui sont aza na poto. Tout le monde peut moi né Prince Babi aleki na émission, bayambaki pa Peggy Titan, abengi tata mwasi na ingrate. Admiral Chamala, tu parles bien. Est-ce que c'était important? Il y a Manike qui réagit bongo, ndenge wata memi Kisinjora na poto, quel rapport? Où ezake wata ndenge aza bongo Kisinjora mtasala ke wata Prince alonga na orchestre. Est-ce que Kisinjora asalaka nini? Kisinjora mtakomaka wata pa bengana ye. Wata pe kuna na kwena lobi ke non, yo moko ptoko kosenga a passer par moi na yo ke alors que na orchestre moko boye ya ndeko moko boye pour que basala na asala na ye so pe featuring so pe ndeni. Réaction na ntango mole makambo te tolekaleka tututu entre Kisinjora, Wata, Manike, Prince Babia. Merci beaucoup Jima pour la question. Tozonga na mwa nsima mokie. Bato tu baotala biso bayebi comment basérie Prince Babia ayaka na orchestre ya Wata. Ntango esimbi te, Prince Babia ye moko asadaptaka te na ovandisa pene esprit parce que Wata pene eza wenge. Donc na bamusicien tout balongwa na maison mère, eza Ferre Gola na Wata orchestre na bango, bamusicien nde basi comportaka eza na maison mère wenge 12. Bapesaki espace te, abangaki ye moko alongwaki nde. Kisinjora so à l'époque là Wata anga abeba ne Kisinjora so abengi Kisinjora ingrate nga na okamwa. Kisinjora afinga Wata ba époque wana mpona makambo ya Prince Baba nda longwa akenda moi Wata bwakisi 20 jours afinga Wata, ba image eza na internet, motu ayebi yango na Wata alanda na ye te. Mais par là Wata tiaka esiko nde Kisinjora ka makasi à partir ya bageste wana totie wana eleki. Prince Babi azalaka na esprit ya ovandisa ndusa mpena na oyemba. Wata lukaka atunaka ye yo émission mona moni ba élection mpe longue jambe atunaka ye, ah, est ce que ngai nabengana na orchestre te mpo ozopengana te nazali nanosantika bandotisanga bakande musique ezalaka kaka mo micro rep boye bakangi oyemba te ezala no partout. Bref, azala na esprit te mpena ki avandisa esprit nayemba na Wata ye moko ye moko akima na ye. Batika kodéranger, batika kokotisa babiloko wana Wata oyo, ça n'a rien à voir. Par là Manike nga na koloba Manike c'est une sœur, aza mère parce que na bana lokola nga nalingaki trop parce que aza tellement intelligente, mais nayebi te soki eza buzz toza mpe na vrai. Elle parle de choses oyo ezoswya na motema mpona traiter Venjora ake na place ya mwana. Franchement, donc mona yango bizarre. Donc eza na liaison moko te ke Venjora Wata nde amemi bongo eza mpona Prince Babi azalaka kenda tutu, eza même pas na sens. Ebimisi jalouse. Ok, bauti obongisa awa nga natali Venjora par rapport azoloba badossier ya Manike nda traité parce que quelque poto ebimi jalouse ke oui mpona Prince Babi ebimi esali bien te. Mais Manike nde aza wana, aza motu oyo bato balangi trop parce que alobaka bien, alobaka bavérité, apesa bato baconseil so alobi mpe eloko omona yango mpe après ekoya mpe vrai nde alobaki esalama. Balanga na koloba nayebi te soki eza base, ah, eza vie bamisana babase na bango basala. Mais natali 20 jours 20 jours pena aza na pasi ya kolakisa ke bapropos oyo Manike alobi mpona ye abie kutu video yango asilisi même pas kotala yango. Manike akoloba oyo alobi te, bato babengi ye basepelaki nde babongisaki na 20 jours bapesani ku babizu oyo tomona biso nyonso nga na yo. Mais kotala biso bamonaki 20 jours, ah, ke poto mokili mobimba presque basepeli yo ozala ne outi obongisa na ye obotana ndeko na mobali olakisaki wi oke poto yo esali mpasi. Wata fallait amema amema Prince mpona Prince basalaka nini? Moto ayemba même pas na orchestre, bomemi poto kaka boye. 20 jours aza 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 marketeur aporte pas, azolobela oteka image ya Wata. Ye bomemi poto ayembi na disque te, akota mpe kuta akima bomemi pourquoi asali mpo bamema ye. Donc c'est pas important ko créer ba base là où il y a pas ko créer base parce que tout le monde vient jouer réaction ya wala sena ke oui yebi yango tu eza base bobongisa base moi na fingi kutu frère na biso oyo. Bango nde bayambaki na émission, bango nde bazo kotia créer kaka loba kaka, mais Manike mpe aza mwa moke te mpo chroniqueur atinda ye aloba likambo. Mima yo yebi très bien Manike nde alela la soki azwi mwa 30 ne wana mpona alobaka bon ya monika intérêt azwi 30 na poche. Apesi makambo ma otala pe te ba retomber ya valeur. Parce que nayebi aza mutu oyo, moni mutu aza mayele franchement, ata pona beza aluka valeur. Je pense pas maniki naza wana nini asanfutaka niki ata na na valeur te eloko te pona je pense parce que nayebi ke ala mayele alobaka bien aza vraiment intelligent. Je pense pas koluka bezi ya bajara oyo bezi mo esali te. Nga namoni ekitisi dans le sens ke ndenge ake nango a traité qui Ndjora, ba bien Ndjora c'est ingrate. Donc ça n'a pas de sens. Tata mwasi na ye oyo azoluka kutu carrière mwana bi asenga 2022 Nzambe asunga Prince Babi carrière vanda c'est un bon chanteur azon c'est toute image ya ya père na ye et permettre to longola ta souci ya père na, à travers tout mona mwana moi face pene ya père zali ayembaka pe bien ki akotsa mwana berre ba polémique ba ba oyo ezo permettre ezo aider mwana ye te na boulot na osala. Donc par là moi je peux dire que Manike osala ba base mais cette fois-ci tu as dépassé les bornes simité et puis monsieur Pelaka talo revêter bêtement pour 20 jours na poto bato ba tali micro là tu 20 jours miniature 20 jours yo pe ba mo par rapport que au crime lo mo boué et ça ça moi te au moni pe simbi pe te zu penza te tote ba lo bela ngo ta ko tu pita bato ba beta ngo ka 20 jours kaka minute o mata o kita internet eza wata 20 jours donc ya accroché te. Voilà, tout comme la zone à Souka et émission, bah, tout botali biso de partout. Un mot par rapport à Maître Gims, à Zoya Kinshasa, après que bah, bo, bah, pimelier, nationalité française, mais à Zo, il n'y a pas à Zoya Skokin. Bah, bah, comme, comme, bah, commentaire, oh, le cas, bah, pimelier, kunu, yango, sko, ko récolte que nous, on a congolais. Bah, tu vas réagir de partout. Non, pour nous, on a encore moi, faut vraiment vérifier une information. Ce ça, faut vraiment pimelier. Bon, pimelier, pourquoi? Parce qu'il y a eu des années à coller les kuna. À cinq ba pimelier vraiment. Parce que ba pimelier mundela yebi pourquoi wana le fait mundela yebi pourquoi pimelier non yebi ba pimelier ngo foma bien te. Le fait ba pimelier ya ka ki no mboka na ye 5 ans. Wala ya ka déjà vendre ba un mois 2 mois. Bato bazo interpréter ka yeki ni pa pimelier na mona ngoza bere parce que ya ka déjà aza mwana mboka tout ba mettre Gims soit défendre ka mboka na biso valablement na France kuna donc tem ba pimelier peut-être na ba raison on peut te découvrir ngo avec le temps pourquoi ba première qui mettre Gims la raison to redécouvrir na bino ensemble parce que tout peut ça non temps non temps et quand appelle la raison mais ça valable oui ça qui ba pimela mettre Gims donc donc voilà mima donc qui n'aime beaucoup na yaka déjà c'est pas la première fois yaka déjà ça l'année ba yamba ki ba concert be taré za tomber donc ayaka ayeli sous ça na eza na problème té ba tout moko son problème ça ba congolais oyo ba na façon musu ba raisonnaka pona muto donc amona mboka il fallait qu'il y ait peine à liwa des fois non? Pour ce qui Gims akendaka poto, papa na biso des fois mutu amemaka ye, mais na liwa aye te, soki aye après liwa kokuna ndeni. Mais quand ça passe un problème moi qui empêché par rapport ya ya musala to activité musa ki na concert pe, ya musa ki na eloko mo showcase mo fois ça la na même date soit da mbongo yebi bango kuna ba respectera date soit da caché, il faut ça toujours musala. J'espère que avec le mort est empêché qui aya. Donc voilà, je me suis dit, bon, père, ok, ne peut qu'un cimetière, avec peut tourner des alarmes, fleurs, ok, t'as la paix famille. Des alarmes n'importe parce que je suis content avec les mboka pété. Donc voilà, c'est normal. Bon, tout le monde a des belé, bah, parce que là, t'es sur place, mais après, Goya, à qu'est-ce qu'a fleur, après, écoute, la famille, à ce que famille, moi, quelque chose. Tant que dans la famille, il y a un bé, ici, un merci. Et ça, kaka, soutenir, kaka, à soutenir famille, au bar, on a besoin, monsieur, bon, oya, on peut ça, bah, on peut aider, rouler, bana, à te faire, bana, te, mais, bah, neveu, bah, nièce, bah, ça, bah, peka, bah, ne soit, zui, loko, ou, mettre Gims, on peut ça, bon, et ça, peka, famille, bien. Voilà, merci beaucoup Amira Tokomboma Nasuka. Un dernier mot par rapport à cette émission. Passage non émission na Oyo Congo Victoria ba tout ba retenir. Ouais, je dis merci, toujours excellente, c'est Moussa Leza, toujours notre, c'est notre chaîne. Moi ba déplacement qui tout ça là tout zonga ce que boulé zonga na chaîne Abisso Congo Victoria. Donc suivez cette émission micro libre des gros bébés, la fille qui dérange c'était émission moko ya ba qualité bino boye. Et puis donc tout ça là toujours Moussa là excellence, ça va bizarre là non mais elle est une fille oyo mutu et salaka donc conseil émission ya faut ça pena na mutu. Donc je dis merci à vous, merci aussi à caméra oh c'est qui Elvis hein. Elvis merci à ta maladie mais j'espère que nous autres heureusement on a nous lingana. Je dis merci na batutu bazana pour nous soutenir biso, merci à mon vieux Odilon Mampouya, merci à Ronsard Massamba partenaire officiel de l'émission Info Perso donc tout ça toujours là pour nous travailler, merci à Nick Khan l'industriel Kenny Was garçon de la ville bientôt nous à Kinshasa Massa tout récupérer tout masolo donc merci à vous sugement. Voilà, donc tout est bien, qui finit bien. C'était Jemima Ibé, les gros de la presse congolaise. Je crois que on a essayé un peu de parler à notre manière. On a intervenu, Tolobi, Tosololi. Makambo ezo sala biso pasi tant que les artistes musiciens oyo tolingaka mingi ba comportement, alors ça fait très mal. Comment na ke bato mikolo boye bazo rappeler ba mbongo yango mais bazo discuter pour ba mbongo ya mutu pe akufi donc. Fallait qu'on en parle. Voilà, merci beaucoup à Elvis Pocho. Merci beaucoup à Moïse le prof na montage. Merci à Dadi Mabi Mokolambe na Paris. Merci à le boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Encore merci à mon vieux David de lutte doux de caractère depuis Paris. Olivier Akela Moko. Mpo na masolo ya culture ya Congo oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!